à vous tous et bienvenue dans cette leçon spéciale Saint-Valentin. Les amoureux qui voudraient glisser des petits mots doux en lingala à l'heure du dîner, cette leçon est pour vous. Commençons sans plus tarder. Bolingo, l'amour. Nalingi yo na motema nanga mobimba. Nalingi yo na motema mobimba. Oza mwasi ya bandoto na ngai. Oza mobali ya bandoto na ngai. Oza mwasi ya bomoi na ngai. Oza mobali ya bomoi na ngai. Nalingi yo ndeti liboma. Nalingi yo pe na kolinga yo seko. Nakozala te soki oza te. Oza nyonso mpo na ngai. Oza nyonso ya motuya mpo na ngai. Nalingi yo ndeti nakufa. Nasepeli komona yo. Nazangaki yo. Nasepelaka na yo. Obimi kitoko makasi lelo. Oza kitoko. Oza mwasi mobali kitoko. Oza mwasi oyo aleki kitoko na mokili. Oza mwasi oyo aleki na kitoko. Oza na miso kitoko. Oza na nzoto kitoko. Oza na suki kitoko. Nalingaka koseka na yo. Nalingaka momoi na yo. Nalingaka kozala na yo. Olingaka nga. Olingi kobala nga. Koma mwasi na nga. Bala nga. Olingi kobina na nga. Olingi kobima na nga. Naza na posa na yo. Naza na posa ya komona yo. Zwa ngai na maboko na yo. Yamba ngai. Zinga ngai. Zinga ngai ekopi. Pesa ngai bezi. Pesa ngai ekopi. Yaka pene na ngai. Obetisaka motema na ngai. Motema na ngai ebetaka se mpo na yo. Kumba ngai na lola. Mema ngai na lola. Voilà pour aujourd'hui. J'espère que cette leçon aura aidé quelqu'un. Au revoir.